Allô, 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 avec Maniké de George. Babi yo numéro 1 TikTok. Eh, na numéro 1 en 2020. Bon, yo habité. Quand na nino, on va mettre des. Na monaka Dajum Tachango. Mais non. Dajum Tachango na Instagram na. Ni nanga parce que na numéro 1 na TikTok après nga Sankara bien. Na numéro 1 en Afrique centrale. Ah bon? Ah bah oui. Ma cousine, on va besoin quand il y a ni TikTok comme na yebi na. On a yebi ta TikTok. Oh, des amis, l'application mon TikTok au Bini première hour en France. Na émission ni. Oh non, tu avais dit quelque chose, non, tu as mis les doigts dans les fesses des combats. Ah. Ni d'accord. Maniké makambo za. Makambo ezali belé. Eh, mambo eza photo sola. Makambo ezali. Mais boko singa pardon za mabe Maniké. Oya mabende. Ya na place musoko singa pardon. On dit ni charge porter charge. Zéana bato bakonta na ba partager na toko mana 100. Pour Maniké de John akoza na bato 23 te pour mambo lo beza. Jamais mambo lo. Bon partager. Bon partager beaucoup mata 500. Bon partager. Partageons-nous vivants. Bon partager, bon partager, bon partager. De John Ye. Mambo Ali. Mutoka bwana Maniké azati. Karine, ato sa musala. Oh, Maniké pardon zeno. C'est pas toi quand tu vas ramasser en le on a zo comprendre te. Karine, ato sa musala. Ba bana succès te ba oloba. Biso bato bana ba binse kala, il faut to na tsaba on ka ke baba inse tona. Oh, Karine yaka est victime to sa musala. oh. Est-ce que bato ba valider ki wana bana pouvoir te yaka est victime to sa musala. Moi j'accueille ma petite sœur. Oh. Ola mune beti monga yaka to sa musala. Oh. Maman. Na ba yon émission ya nani? Ya Ibele. Na ba ki on pe na Tokos. Na ba ki on pe na Afrique TV. Karine ya to sa musala. Oh, you know Comme si ya to sa musala comme ça fallait ndo fallait za le king. Toi na kata royaume. Oya nene ngo boya ba comme ça roi. Et bah tu me souviens bien, oh mérité non, t'es non. Ya mérité te point. Ba ko ba sa ma be, ba to ko ba ndo ba guerre te ba ko shooter kuna na désert ba benga na ba. Ya to sa musala. Oh. Ato ba sa musala te ba benga na ba. Maniké yo belikambo ngo yo ne ba bozanga position. Lelo lobi alo bo lobi be mabe nonde ya kwa. Ngai na zanga position. Nga na loba ka mta loba nga. Ala kisanga place na finga fali. Want to sila ni ba boko. Yo za kana un victime ti lelo. Nga na yela ka bango te nga na yela ka noko. Muko noko loba nga. Mais babi il paraîtrait. Il s'est murmure que yo lobi zo ba benga noko noko azaka au courant. Maintenant na bika zaka au courant te pozu nga tombo kaka. Po bino bokenda na facilité. Maintenant la tombo ka penza que il faut ayoka pas réagir ça. Oyebi eloko esala noko azaka na kati kuna. Ayeba te. Soki na tombo kaka fali. Alors na boya na victime humiliation. Ozomona ngana na ba réaction brutale ya mapona ngana ba no finga ye wana ninga binisa makofi. Tanga ninga binisa ngo fale ngana ba ngana na kata studio. Pourquoi pona oh nataka ngabite. Ça na kata studio na répétition. C'est quoi na kata studio? Et yo mamnyo so ele kalibanda et yo kanaka te so batwa na kata. Yango na evita kaka. Et puis ndenga lobela ka ngana ndima te ka benga ngana mo ka autant sur une répétition retard. Ye mwana wana ya mbunzu munene ne mutata aloba okay ba benga. Victime ezanda kuno eza famille non muto bengano azaki. Ouais. Donc muto bengano azaki so. OK na fali tina li fobo. Tinati. Batika na ngo tinati. Banchoka bayaka bazu ba $2000 na ba cash ba changer la vie. Biso zaka wana. Ba ofinga to ba na côté. Et le côté wana na zakaka. So na zolo ba fona bisabino ko bo fina. Non kasi lo na so balaksango. Lo no so balaksango te. Balaksango ne? Et Maniké na l'histoire oyo ezoboma mboka oyo bato bazokoka te mboka epeli likambo la duchesse. Réaction la duchesse Maniké koloba ke balinganaka bango na bango et tout après yo se tomoni nde basaboni ye bon indirectement balatia biso ke la duchesse poza moto na nsima oto makaluka lobi la duchesse na ngola mpo kanisa mbongo biso kutu na bana mibali so olobi bongo oyo osala na baninga na yo ezalaki déjà koloba indirecte porque swinga keleke ye kalunga abala essuie na nini. T'es pas moyen que la justice a senti ça. Oh, ya, c'est ça les personnes les mêmes qui calent les foufous des mêmes badi. Ayebi qui abandonne ça là. Pour ngai,
nayebi na sala na ngani kamati bakoba ndolo bamba ndale etilobi na olobaka ke na yema bo aimer bo maitsa ba j'aime ezala te muni ya sali constant na ye abi na ye voyage ambalo na remarqué bo moto la duchesse te posa na pardon papa mba yo te ande na bonne manière ana bonne manière tu as peur baza peureux tant qu'on sale émission nini basalaki réaction te mavandi nie tant qu'à sengi pardon babandi ofinga ye ngai te réaction ezala le même jour moto asala réaction ya liboso eza gabi asali réaction ya liboso au moins tant qu'à gabi asali réaction ye il fallait pas kuta senga pardon il fallait banofinga gabi mbala moko ah ben oui la duchesse dans la tina gabi la duchesse a président a comment déjà président donc a formé mais na théâtre kuna babanga ya gabi ya babangi nani babanga ke mama munoko mama tumba eh c'est que batumba we baby est-ce nga pela gabi okofinga boyo ofinga ya gabi ofingi nini na fanda na place d'Aou na matonge iye avanda na kanda toyebani matiki yokomiso na matonge finge makasi gabi ebinga bie autushenga te podike na ofinga makasi banda azalaka na 11 ans mamboleka na 11 ans okuboyebi yango kupe oboyebi te mpona okenda microbalade na ovandisa badina na salisi bango microbalade bapeti na nga bandima batumba ye autushenga te ayebinga bien na ntango na boti nazala mwa moke makasi papa mosusu azwanga akenda otika ngai pa mama tata mwasi na ye po papa basalisanga wale kasi nakenda koyeba na bango nyonso ye yebanga basala famille na ye akendanga nde théâtre mpo ana esengo atika ofinga mpe mike la duchesse ndenge wana mposo mpe na kote mpe mike la duchesse gabi osepela te gabi moninga asengi pardon bonzima pardonolimbisa te kasi atika ofinga mike la so afingisi mike la duchesse na makambo eleka na pango na 11 ans oui non donc yo oyebi ti makambo gabriel asala na 11 ans manike yokola ya banda nayebi mwana paster abima napesi yo déjà keno papa nazalaka paster na bima ya esprit de vérité yo oyebi yango de makambo eleka omoninga naloba mamba bato te bato baloba mamba oma bagabriel bana baza so baobomanga baolobaloba na sina yoka yalba te tokomaki baoloba tokende osala pièce moko balobaloba natala ye na seka nalobaka nga mokolo omeka na otya ye na mesa ye aloba ebon sikoyo ekende na afrique du sud ifutolala ata na bato tokomolola atina bambwa manike soka continue na la duchesse na oloba alors batika eloko wana baosala moninga asengi ple pardon c'est une force qui libère lokama bamoni nini pardon na ye eza faiblesse bastope sikoyo yo bosenga ye pardon mpo ani mpoka uta mwa makala banda le nosenga pardon tengo porte charge c'est ça esprit esprit kisini kilo esprit ekesenga na okenda bino tia so balofinga mais yo mtu saki babe okafele baninga anofinga bino na ezali conception na nga bino bovanda ne parce nga nasali constat na ngai oboya mondeni point de vue na ngai ya bango balobi asangisa ye bango nyonso esali mabe mpo asangisa ye bango nyonso akali kotia en général te atia sikona ifala mpona bato mais nga sikoyo leo nao regrete omoni bino bamare basere omoni bato baotinda bino boloba na duchesse boregrete ya duchesse a bien c'est un parent français nde bolo aza na eloko te anango c'est un parent français déjà po toyebi bino boke baangola boke baafrike botilelo boluka bokota schengen bokota te me akotaka bima alors botika ata asalaki nini ata asalaki ifale boloba makambo asala na angola ntango bozala na angola nde boloba ngo lelo eya na impacti te eya le passé akoma nde mpe dayana abala mpe abala jalousie nde ezosala bino et puis yo la duchesse napekisaka makambo akenda aujourd'hui on va aller chez Ursule Pechanga omoni ndenge esukeli yo siko bato nyonso ka de john bomela ye de john kotela ye de orgueil wana nyonso bairsi babe okotele te pechanga ntomona omoni Ursule amona bana omoni biso bana bana tozala na solidarité pechanga omona yebike na bina nga namona pechanga une fois epa matika simotikelo na moto maintenant bafinga ye pechanga nakotaki po ya bandala ekote problème ezali la duchesse na minute oyo akomi na donc à la proie de tout le monde c'est un garçon qui n'aime pas de problème au moins naka pardonne modèle akoka problème te mais ce qu'on la duchesse na oyebisa yo porte esprit ya manite de john koka problème tofinga bango
Oh! Au sein la groupe na yo au former ba petit. Mais babi bato ba obengise sous soutien na banini. Ba petit embargo via voice a vie bimi. Webi via. Via bini. Wa queen mandela ba basse moi c'est kitoko mbinga basse. Moi c'est kitoko via. Oh via moi c'est kitoko. Quand tu m'as vendu dans moi c'est kitoko te via moi c'est kitoko. Oh via moi c'est kitoko. Via moi c'est kitoko. Oui. Eh. Oh. Via moi c'est kitoko. Oui via moi c'est kitoko. Via moi c'est kitoko Karina moi c'est mabe. Oh. Karina ba kitoko na ndenge na via ba kitoko. Via moi c'est kitoko. Ah bien. Ah kitoko te. Ah bien. Bon via bassin taille. Alobi que bon na yé faut la t-shirt sur embargo muta bengsi na casting te yé peso bengsi batu ba kende te na likambo na yo loba na likambo na loba ke po yo kapasi ya mwana moninga po za mama oyo bota mwana ya na répondre au bon oko loba bongo to mo détruire carrière ne kwani po yo kapasi ya mwana ya mudi po za mama oyo bota mwana via bota te abota te tene bi vine te na bon wana na bi vina e mais yo siko ko ta mama bien mama bata teta ba boy maka na bango bino bokota kana bino to oti makambo wana te mena no ba kene na ngona ndenge ya kofinga ka maika o ndane ba finga la est-ce que la déchet ça finga iba non asala yi constant na ba bien ça constant ni yebo ba zwaka ba petit mama yaya est-ce que mi longo la tika na bono alobaki ndenge tokendaka mosala ndenge totunaka amilongola te est-ce que amilongola mpo bandofinga ye amilongola ye te na bapantema ebino te ye moto pose question pantema aseni omonana deli omonana ye moto pose question mais problème eza te na internet tosala baémission en tout cas nga namoni via po yoka pasi ya moninga epoza mama ebota mwana sika mwana ya moninga ana mama na ye est-ce que olinga barépondre mwana na ondinga so ozalaki na mwana oye mpo olinga te mwana moninga manke bango parce que kaza mwana moninga bango te amanke respect afi kotere siko ntango boolekisa baloba eza lokwa ye moto otinda bino olingi nga nayebi la duchesse te ata nga mpe ndo namona nga namona ete nga mpe ndo namona ete nga namona nanga la duchesse te na vi nango yoka osepeli kaka te nasepeli te parce que baonyokola mwana mobali batika lokwa yo mama bana mibali botikala duchesse eza cousine interne ntango alobaki yango amilongola te biso to révisionne émission ya tomoni ke la duchesse amilongolaki te alobaki ke biso nyonso lere tokendaka mosala amilongola ye te te ye mpe azalaki na kati e alo pourquoi ekomi un sujet du jour bafoto mosusu ekomi kobima omaki bato akoprofite bino bacouple etangami oyo na oyo oyo na oyo manike na oyo babikala yango mpe yo na gabriel mpe na manima tongi yango mangai ngai alingaka na babasi boye mpe alinga babasi te alingaka babasi alingaka babasi o balesbienne babia bagabriel babia gabriel oyo mosusu nani zena la guerrière mais zena ye monde azalaki émission abi azala bongo bakomosambela merci beaucoup nzambe azwa lokumu oyo mosusu ebakata oyo mosusu nani nini bango bazofinga la duchesse tozokende parke te mais yo fundi déjà fivete nafundi kabiko ofundela fivete nini mama yutu bafundela yango bato te awa tofundanaka te nani oyo afandaka nini oyo afanda na selemba oyo monene bango nyonso baleli sikoyo likolo nango moso la duchesse apele eswa bino basali kaka vice versa po bino basi bookezwa baninga na bango bookezwa baninga na bino basi bango bakenda ta pa mibali mpo bootulisa bango kuna na bagroupe sikoyo tosandeli eke bongo pardon wana ndenge na retire pardon wana oretire ndeli bango baboye na bango ndeti bakaluku na bazalaki claire aboyi pardon aba olimbisa te parce que oyebi joli kalunga na olinga odébordele ete mpona otala mokolo nini a génération nanga ta mosusu pa lekina naotanga odébordele ete mais namonake na tournage na ye namona ye na bana mibale atala sikoyo bana na ye wana avant répondre la duchesse
Et puis attends, ninga ela théâtre. Manike obimisa makambo ayaka ndeni yo ebie tanga ayaka Là on a TV. Tout le monde a c'est pas ça, ça va faire aller na TV. ne Iko nango. Aïe aïe. Pourquoi ba beni mo vitamine ni ete kama na pharmacie. On dit mama niketo konda po munene ete kama na pharmacie. Ba meli ba ye minene. Ba komi o sali mariage. Ba taba finga keta na sali mariage. La bichesse à côté là. C'est comme ça pour la bichesse. ya biye aza choqué pour la déjà ça longola qui était acha ba nyonso c'est normal que acheme na ye moko pe la bichesse a mitchaki pe ye moko. Problème est ça, la bichesse a mitchaki pe ye moko na kati. Hein? Choupette tumba. C'était ça. Aurait-il ouvert son mami, hein, va le dire OK na bango bongo. Oh biso bata maboke. Bata théâtre. Te maboke te balinga bongo te malike. Balinga te benga ba bata. Ngo ba bango baleke bale mongi na sisi. Kwa kwa bale mongi. Mama leka mo pepe na sisi. Man ke si. Wa bodo atala maboke. Est-ce que Facha tala atala? Ba bele ke tala bango ba tapinga kati. Ah, c'est comme les azoua. Bon. Simon Lopez pour arracher les dessins, le 31 juillet, tu vas t'acheter Simon. Il était comme pas du à Paris, à Belgique, et pas maman dans un restaurant de play. Simon Lopez passe en haut. Donc, je suis maniqué, moi, c'est Zanga Lissou. Yo zanga lissu mani ko za masumu ngata nyo masumu yo mto botola ba mike mi bani na bango bozanga masumu yo botola bia mo aveni na biso mobali ngai manike ngai to vatu biso so bandale ngai ebiki na lubaki oseki ah c'est ya bien na bino abatele mbani o kasi opika mec siko c'est ya bien na abatele mbani ngati kona so ke ya akopio so kai en tout cas bato ya maboke koluka ndeni bobomisa makambo bato maboke balingi na bango tayi boti kokota makambo na bango basisango bango na bango baya nango kasi na internet te mpo eza midele na bango te bake osala yango bafilme baya nango na youtube te baye sikoyo nango na youtube baye ntango baye nango na youtube batie biso tokota c'est ça manike likambo mosusu eza ya liwa mama shako na profite bandeka mama shako balingi kokunda mama shako te akunda elobi akunda ete akunda babiti mama olive koya pourquoi mama olive akendaka matanga nyonso ya bapululu apesa bakarto basoso biloko pourquoi ya shako ayete bango mpe soki shako akovanda kuna 10 ans lokola papa Etienne Tshisekedi avandaka 2 ans na morgue akovanda me soki mama olive aye te na mbongo na enveloppe na biloko akolia bakokunda te famille bandeni abayokaki omona ete mwana mwasi akufela etata ya babato baolo banga nakufeli koko na obina ebo bao baotolamba potopoto kasi balambi nini potopoto te manike tika aza basusi na ye aza basusi ngana na susi te manike oza problème na ye te ngana na problème na ye te sikoni ala bapotopoto bambwa baatake nga te bato mosusu mpe manike batinda bango te bango moko kaka te nandimi te kesila osa bongo aza problématique te problématique te peshanga nda problématique te pesa babongisa déjà babaninga yo soki okotona ndenge kibandali me babongisi déjà ye akende aloba na mama olive akende pa chaque baba kuna baola bapotopoto nebi est ce que mama olive aza oblige ka fois ya amesenisa bango bongo nosikotolobana mama shako balokekinga kati kotolaka yango na bien mama shako msu mama olive akendaka esika mo msu yebike mbuta ti baba engra mama denise asine no $20 te babi nzoka nde bandeka mama shako babandeka papa wemba na mutu moko boye so mpe kinga soki inga azala mutu akala boye babi batanga papa mbo babénéficie te ya mutu wana so mpe inga wana babénéficie te yango mama shako mpo babénéficie surtout wana alelaka te wana azalaka kaka yaya ntango tokendaka na ye yaya boye bokunda ndeko na bino baboyi babi kuna bakobeta bato kuna bakundaki elobi te bakundaki ye te mama shako azaka na mort azaka na morgue manike mama shako zo akisa mabe akisa malili te ye azoka kisi te mais oyo akisa malili te bandeko nde mashako ayeba onzeki bandeko nde bamabe posaki miso mabe bopesanga lelo soki nakufi bato batika olela ngai ya nsima te c'est ça amosusu mama olive akendaka yebike moto atiki bana omoni bana baprofite na nsima bino na bozwi 20 000 na mama ya maa denise
yango aza mokili fo obota mposo abotaki mwana jeune fille alingaka telemela ye anga bakokunda mama na ngai ya bokunda moninga po malili ebebi echangeaka mutu mpo ani botiki na malili bolibere akendeka sa bima na ye banda kala bokangeli porte boye yango azalaki bozali bona oyokana te odi bopesa punition asuka boye ndeni mama chaka olobi akundama ye te akundama ye te au nom de Dieu ate akundama ye te balobaki bakokunda ye lobi yango comment on va vivre ta théâtre baya te donc vraiment maman soka bi nyonso ekita bango na babengani bango masumu babengani bato nyonso masumu asenga 50% bakoseli ebakamo balikambo baza na susi ya ndeko na bango mpenza chaque ndenge akufi bango basepeli tozwa mbongo tokabola moto akoloba na biso aza te akundami te mwana moni ndeko naye wana mimeke na hôtel ye moto abomisisa kilo ndeti ngapi ye moto abomisisa kilo chaque ndeko naye amemaki na hôtel nde moto ababi otube tonga tongo bato bakeya mabe mpo balia mbongo mpo azolela te ye alelaka te yazaka ntango tokendaki na yaya sikoyo yaya sikoyo yazaka yaya sikoyo alelaka te eloko te babi mpo okundama te batiseye te basala 2 ans mort evanda mama ne pas en temps faute alingane mpe bongo yelinga baforce akende mpe baseya na volonté alors lokola komi kooblige asanga ye mama limama azalaka mpe matata bapesi bino bongo ni batiti na bandenge ebosamusi famille ndo baza mpe na mbongo aokunde te mino bape mino $20 000 ekokika te ekoki te manike tokomi na to na suka keke dédicace po nalobi kaka chez Dionga bozwa bapolo ya je suis manike mwasi azanga lisusu ozanga lisusu ndeni ngai yebi kozala lisusu botola mutuataka nauti olela anniversaire nanga nzambe osanga so nakomi le 30 so mpe nakufi bolatika bapolo tulela baron mwanza te kokufa te toana besoin na omwa mbutu na ozalaka kaka naisa na internet ezala bon mponga nazalaka mais so bocontinue na la duchesse basecret bele ebima bostope yango ya gabi manike ya biso ocontinue nakamisa basecret bele bosuka wana bozala na compassion ntango alobaki mpe amilongola ye te amitiaki ye mo mpe na kaka merci nalingaka bino mingi